Oyo ezangaki esili komonana. Babi ntango volonte na Yawe emonisami na kati na mokili, babi bato na mokili to bato bayambi volonte wana bakoyeba nde kozala na esengo. Ndemo mpe epa na Tata mpo na kosanjola ye esengaki ete oyo baza na molimo bososoli na kati na molimo bososoli bakoyeba nde kocomprendre oyo tomoni force na Yawe ezali na louange. E na kati na kozala na force na ya na louange, fu koyeba louange nini oyo mutu esengeli ayeba nde kosanjola Yawe. Amen, amen. O amen libota, amen. Parce na kati na louange différence ezali. Babi David abandaki koyembela Yawe e David abandaki kobeta mpe lindanda. Baye kotalisa mpe Paul na Silas na kati na ekangeli na prison, balongwaki mpe a partir ya balouange. Libota, amen, amen. Oyo naye kotalisa biso.